Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas na katia chronique du Net TV. Boyebi nga bien na lobaka bosolo. Lelo nazo sala hommage ya Ferregola, musicien oyo a révolutionné rumba na marque na ye, a memeli biso homme acoustique, a yeli biso lisusu ba musique ba symphonie otozo toyoka toyoka basale lango ba karaoke. Regarde-moi. A memeli biso dynastie Oyo et comme si Ferregola na dimension mususu ba vente na ye et comme penza ya kolobela puisque azo sala makambu kitoko mais lelo tozana nazana surprise ne repete sona ko benga ngo surprise soit ndenge nini Natali depuis un mois depuis faire azala azwa ki liberté provisoire na ye manager na ya mwasi Atiki makambo ko poster ba nouvelle ya Ferregola. Pendant que toyebi ke manager azalaka neti papa ya musicien, musicien azalaka neti mwana ya manager. Manager muta koyebi sa yo place ya kokende. Nini kosala te, place nini okokende, place nini okokende te. Mais surprise na biso na ngai surtout nazo tala na sali penza analyse na zongi zongi na ba photo na ba nini na ba poste na ye a stoppé ko poste makambo ya Ferregola pendant que soki totali bien depuis que Ferregola lelo bakomi ko lobele ko leka kutu fali c'est grâce à management ya mwana mwasi oyo eza ko pousser Ferregola kende liboso album ene dynasty volume 1 Tozo tomoni biso moko ndenge façon nini ekendeki avant kutu dynastie oyo tomonaki déjà façon nini mwana mwasi wana azalaki ko travailler pembeni ya Ferregola certes nazalaka na sentir ya Ferregola te na yebite nini eza koleka na kuna eza na bato baza spéculation zo ekomi déjà na ba réseaux sociaux eza na bato bazo lobaka ya démissionner eza na bato balobi ki Ferregola mana, manager mususu eloko na yebite soki eza ya solo soit eza lukuta bino ba golois boyebi yango bien batu oyo baza ko déstabiliser Ferregola eza batu oyo baza ko misala ondire bango nde bango botika makambo ya kikongole na musique ya Ferregola botika makambo ya kibiso na makambo ya Ferregola fer aza musicien ya bagolwa kakati fer aza musicien ya Afrique mobimba babeta ye babeta nzembu na ye regarde moi karaoke na ba Côte d'Ivoire na ba Sénégal puisque aza musicien o aza ko epate aza ko sala musique kitoko na monde entier soki boyoki nzembu lokola regarde moi c'est une poésie nzembu ya boye soki oyembeli yango mwasi na yo mais za catastrophe ba nzembu ya boye Fere ya memi yango amemeli biso pe pyromane na ba systeme toujours ya album na dynasty volume 1 avec bokasi batu nyonso toyebi na Congo na Afrique na monde batu nyonso bayembaka bien mais soki oza na promotion ya bien te soki ozangi marketing banzembo na yo kolalaka nango kaka toyebi deplique na biso oyo ayembaka ba texte kitoko mais azalaka na marketing te manager na epe azalaka te yango bomona ka ba musique na elalaka faire de ba 4 5 albums na passé ezalaki penza na makambute bien que ezalaki na banzembo ya bien mais marketing na ezalaki penza kaka ya ki communautaire mais lelo faire a zui chance ya kozwa mutu o ya komema marketing na ye management na ye suivi na ye na niveau ya likolo tozomona sika aussi comme si bato bako baza ko étouffer ye nakoki komi kosa mais eza constant na ngai ba étouffement oyo ekoya kozongisa lisusu fere na sima lelo asi abeti soki ba 4 5 pas en avant mais bato baza ko entourer ye na ebite soki eza bato nini baza ko pesa ba idée soit ko akombre mwana mwasi oyo asala musala na ye bien soki bato baza ko loba baza ko a démissionner est-ce que za manka gagner pona fere soit pona ba fan soit ba oyo baza ko entourer fere mutu na mutu azolinga komitia place na ye te Eza na bato oyo bayebi kosolola mais bayebi management te. Eza na bato bayebi kosolola te mais bayebi kosala management. Mutu na mutu aza na apport na ye pembeni ya musicien. Pembeni ya ba star oyo baza wana, mutu na mutu aza na ba qualité na ye. Ce n'est pas possible mutu lokola na lobata par exemple Mark House akende kokoma manager ya Ferregola. C'est impossible puisque qualité ya Mark House eza koloba pe na kobeta musique.
mutu lokola tolo banani ba picas akoza la manager était puisque manager za mutu oyo akoki ko ifaza la mutu oyo azana ba passeport alibanda aza mutu ba nationalité oyo multi awiko akokende face na facilité na Allemagne facilité na États-Unis na Canada zongi na ba na ba, na ba, na barisi mutu ya bongo nde mutu ifaza la na management pe na ba promotion mais bino ba oza ko entourer feri soki ozolinga ko ma manager ya feri mais ozana ba qualité te obimakate oza mutu ya communauté yeba ko zobo ma feri feri obito to lobelaka nga na zwa kombe de 12 na ba soani sanga batu ya feri ba soani sanga pona za ko déplorer ba comportement oyo mwana mwasi oyo certes a cause la paix congolaise pona kombo na mvita wana mais soki botali bien aza congolaise ya poto aza mutu oyo asa atangela makambu na makambu oyo aza kusala mais omona batu batangela yango te telemaki balinga kabaza la pembeni ya prezo balinga ba so aime ba mativi wana balinga kabaza la toujours pembeni ya fere bango sika bazolinga bazwa position oyo ba okokate kala nyoso wana mino bozala pembeni ya fere mutu nini oyo amema penza feri ti na ba niveau ya ba Sony Music feri afandi wana aza kobundisa ko se produire ye moko bozalaki toujours wana bozalaki wana ebele boza kolobela kosolo la solo la komela ka ba vin ba nini ba champagne mais moi si moko bo auti de nil par toyeba ki yete mais aye na kati ya moins de 2 ans a réorganiser makambu ya fere le lo comme si fere na dimension oyo fere comme ko teka na Amazon ko le kakutu ba musicien nyoso ya Congo au lieu bozona no ba point positif ya mwasi wana boza ko embrouiller musique ya nabiso ba congolais pourquoi bolinga kaka boy soki le lom tuloko la fali aza ko dominer c'est parce que a comprenant makambu ya boy mutu na mutu achai na place na ye botala na exemple mutu loko la fali akende boy azonga boy amata boy akita boy me fere azaka kawana lelo to komi koloba eza po azalaki na prison ava prison fere azaki kosala nini botika baloengia ko ambrie a carrière ya fere gola fere azana carrière mulai chance naye ayebi koyemba azape na bato babeta ka ba streama bien monotonie pa ya fere zalaka te mais eza inconcevable komona te fere atika la place moko ba parveni ba materi na musique ba kende ki liboso nabi ke formation zalaka fali pou paza amateur aza parveni mais kofi a formé les lois comme musicien comme chanteur azo beta ba streama mais sika nini ndezo sala fere ba akoma stationner place moko pourquoi faire aza stationner kaka place moko aza ko évoluer te pendant que ba musique na ye makambu nyoso soki boyoki faire boyoki banzem lokola pyroman banzem lokola regarde moi avec ba innovation oya memeli biso ya ba ya banzem lokola ya ba acoustique mais toujours se faire gola nde aza kutika la kasima ce que bino batu boza pembeni na ye boza ko benga ke pre danger oza danger biko yemba boza ko bebi sa ye qualité ya koyemba ya faire gola uto mutu nyoso ayebi yango mais faut to bakisa pe eloko mususu oye ko sala ke implice bakisa ma a part qualité ya koyemba il faut eloko mususu pe ye e bakisa ma par exemple qualité ya promotion qualité promotionnelle kaka faire ayebi koyemba mais batu nyoso na Congo bayebi ke feri ayebi koyemba koleka batu tu batu nyoso bayebi yango eza likambo ya sikate ata se bolobeli yango 1000 fois 2000 fois batu nyoso bayebi likambo wana to mema likambo ya sika na makambo ya feri likambo ezo pesa batu kanda to mema likambo ya sika na makambo ya feri feri aza na posa ya batu oyo bakosala promotion ya miziki na ye aza na posa te ya batu oyo soki koyaka kolobaloba bobokakaka ba snapchat bolakisa ke bino boza pembeni ya feri sa ce n'est pas makambo ya miziki wana eza badelire oyo eza kotambola na miziki mais ere miziki eza nango mpenza ekomi ntango ya miziki miziki eza na posa ya promotion eza na posa ya marketing eza na posa ba manager nde aza koyeba nini bakoloba nini bakosala bomema makambu na ndenge ni bango eza makambu batangeli bayebi yango me ozomona batu moko bayebi eloko te telema ke balingika bayeba ke bazalaka pembeni ya feri bazalaka na feri ifo baloba baleka batiaka batu oyo bayebi misala bakali
kobima na nini kobima ba misi na biso na Congo kobima za na facilité makasi puisque so batu ba yoki musique par exemple regarde moi ba yoki lokola nzembu pyroman faire a kozo ako jamais ba ako zanga ba spectacle ba festival za eleka na poto ba festival za ebeleska faire ko yako s'exposer mais ba entourage oyo baza ko mimona ke bango ne bango faire kuna ko kendete kuna ba ko diminuer yo makambu na ya ko diminuer mtu na musique za lakate puisque ba plateforme ebele ya ko s'exposer ezapo na batu nyoso mais ezo depend na courage ya mtu na façon mtu azolinga komiteka bino bozolinga faire ya miteka kana communauté ba oyo baza ko komicha deva ke bango ne ba ko lobela faire ba ko lobela faire bakendeke wapi basi balobela ka fere po na place nini kaka na ba plateau na biso ki kongole il faut kozala na batu oyo bakende ko lobela fere ba na ba erba ba evenement ba festival baza ko préparer ango il faut mutu azala wana kotia ata so kozala ya pamba me azala wana bata la fere pe azala wana ba biloko fala zo kende ebeleza la kai ya pamba azao kende komiteka azo kende kosala publicité na ye. C'est la même chose au yo faire et puis fallait que zoa les devants qui ne collent qui s'acquit. N'gape na zandu liste ya Congo, na ba festival ya ba Afrique na Chinoana il faut bleka. Ba festival zole kana ba na France ba festival ya été zala ka ofele. Na Belgique ba festival zala ka ebele ofele. So qui faire ya ke kuna ba Congolais na biso baza ebele a ko s'exposer devant ba Congolais na ba Belge soit ba Français au baza kuna déjà. Mais kaka ba o baza pemene a faire aza danger ya yemba ka danger o kende kuna te mais fois kende ko s'exposer mutu lokola soki mvita oyo aza mwasi oyo deja ya zana ba vision asali nanu un pas ya ko kote sa faire na maison munene neti Sony musique deuxième pas que fait il fallait que eko mabasa bataille ko nini ya ko s'exposer na public mais ska bakale soki lelo mwasi oyo soki za solo kaza ko démissionner c'est que depuis que Azala na fere, Azo kutana na bakale ebele. Bakale Azo kutana nango, tamuso asia supporter ebele, mais Azo obligea ko lâcher. Bao boza ko tala ngai. Mère Fanta Fofana. Nani bibishi umuso na niveau États-Unis. Bino ne boza ba sentir ba femme ya kilo, ba mère supérieure ya qualité ya likolo ya fere gola. Na bakisi madi wembo. Mais ma Sylvie na France. Ba oyo ba Eliane Pocho bino tout ba arrière biatoire bo solo la na groupe oyo zo kugere fere bon meka ko négocier mwana mwasi wana parce que mwana mwasi wana azana vision oyo bato bazolinga bazwa position wana bazana vision ba ya bassesse mutu azana vision ya likolo bo pesa pouvoir wana soki za mbongo fere za mutu ya mbongo za riche akozanga mwana pesa nani manager te kutu manager bafuta ka ite zala ka ba pourcentage bazwaka. Bino ba mère oyo boyebi penza valeur ya fere. Eza na bato tamso baza ko déstabiliser fere na sake bino boyeba. Mwana mwasi a memi déjà fere na niveau alikolo. A tie fere déjà na bare alikolo. Erbiso toza ko se révolter na biloko ya boye. Komona bato oyo baza pembeni ya fere boye. Baza ko teka fere kaka ki communauté. Fere za mutu déjà fala ki azala na ba festival oyo leka na ba France. Ba festival oyo za ko leka na ba États-Unis na ba Canada. Festival za ka place moko boye oyo ko s'exposer. Mutu oyo aza kuna ba nzembu ya kilo boye soki fera ye kaka lelo na akosupose kana nzembu moko kaka pyroman ube regarde moi mais ekozala de ouf na ba kote mindele mais ska mutu ebi miziki te mutu ba forme ko forme kala mingi te azoko kakutu ba spectacle te akende ko representer Congo fera aza kotikala. Bozomo nango normal et toza ko lobake bao bazako sala marketing ya fere bazako ambrier fere fere sfabi mana loana il faut longwa pena na loana akende ko se pomper place mususu puisque batu o bazoko kamakambute makambu zate ke akena Côte d'Ivoire batu babandiko loba wana za makambu ya pamba fere fo ke ni akota se makambu bas festival azana ba nzembo ya kilo azana musicien ya kilo botala ba sorti médiatique ne kala ewe mi balé propre musicien déjà a commis qu'on séduire batu déjà na présence na ye et loko ezangi fere tikoyo na kilelo eza nini exposition monde ya ko s'exposer sika na public to boy makamba ki communauté musique a fere c'est per ça déjà monde so ki nzembo lokola regarde moi ba sale lango ba karaoke na West Afrique c'est que a gagné déjà batu Afrique de l'Ouest mais loko ezangi ko s'exposer
bato baza ko entourer ye baza ko étouffer personnalité à faire rigola baza ko étouffer musique à faire rigola baza ko étouffer carrière mobi à faire rigola faire attaquer grand musicien à niveau ya Congo bato nyoso bayebi Afrique centrale bato bayebi Afrique de l'Ouest bayebi nini ndeza ko zanga a pomper penza ke ne ko pomper batukuna mungongo wana na ba instrument za ko beta uzoyoka ke c'est de la même c'est de la bonne mélodie nze bolokola carte rose oyoki poésie na kati mais batubaza ko embrouiller ye mutu na mutazo linga sala interview na faire kaka po ba communauté na biso batala ye au lieu batuba bino batu bolobaka bozana mbongo ba golo ya mbongo bozana Europe belé koluke la faire place kaka moko sala ta interview na RFI bozoko kate asala ta akapela na RFI bozoko kate maloba makelele kaka na Congo na ba communauté na biso congolaise ba canal France za na nini ba canal plus za na France wana bino bozangi mbongo ya kufutile kaka 10 minutes makelele faire za mutu ya niveau boza kuchia yete faire ça na dimension pour bo se pelisser pour bo ça la bien que ça danger bobin saka bambongo pour ba bo kabino mais bozang ba 2000 dollars ya ko foutre les gars ba place moko boy akota asala ta émission moko boy na ba chaîne européenne parce que ça musicien danger mais bino bozo komisa e muke faire ça musicien munende madi wembo faire za musicien na capacité na za munene mais ba o baza ko entourer ye c'est na nga madi wembo bolo bela ka bango nanu mais da soki anani manager oyo boko zanga e boyi soki bozangi ye boko mona parce que batu ba moni qualité na ye déjà façon zo sala mais ezana ba musicien misusu ba ko ozoyer ba Richie bazawana ba Fabregas bazawana tant su pe moni pe boyi fali pe azuyer parce que Asali Musala ya bien tomoni déjà nini dynastie volume 1 façon za ko tambola Musala asali déjà kitoko bino boza ko ambrieye président na biso mama président Fanta Fofana ou muso vice président avec Cédric Makela na niveau États-Unis botale la biso makambu oyo Edi Kanza na niveau ya Chine Dadi Yakuza bana Sarcel bino tout botelema faire azana posa ya okende liboso azana posa ya promotion ya solo azana posa ya manager oya komema eli kolo to tika ba embryement na biso na niveau ya communauté faire toza ko se toza ko se nerver toza ko se révolter c'est parce que bato tala makambo sika mutu lokola manager pe akende e bongo biso bato to lobela kaye tofuta makate eza volonté na biso soto se révolter c'est parce que toza na posa ya musicien wana akende liboso mais au moins bato baza ko sala musicien ko finga ngai parce que nazolo baba vérité nga na lingi faire koleka bino tout a mususu même bozozanga bino bato nyo boza na Paris depuis faire long abimaki prison bozokanga ba selfie eloko nini ya mutu ya bosali po à maintenir combo na yena niveau ya France wana même pas barbecue à pamba bosalité était yango ezos était esili barbecue à pamba bosalité ata ba répétition to yokaka faire ezo sala ta répétition ata soki chez nani wana eska balo soki chez jonga asalité mais bozona makelele ba bilamba boza ko lata komila kisana ba caméra bino boza ko bébé sa musique ya faire bozo bébé sa musique ya faire na niveau ya France ba streama izay belé ya ko loué atape journée moko faire ya beti a créer loko mususu a créer loko mususu ou ta concert moko boya répétition ye moko sika asali ta concert ya acoustique batu baye ko tala e mino bozanka ko loué sale na France wana e ko leka pe 2000 euros te sika boza combien ko loué ba streama ndé loko ya grave boza kombe erba photo boza okanga bino na faire ba Snapchat mais bozo ko kamakambo wana te bozo pesa nga kanda na suke liawa me faire za na posa ya mama wana sere wana il faut atikala na faire po a évoluer bien asili sata dynastie ya mibale na pesi bino tu bamboti Gilmas mutalo baka ba vérité oya koyoka mabe eza mabeti okoyoka nayo bien mais ba vérité faut ebana ko pomper biso de temps en temps bino bana France bana Belgique bana Scandinavie, Angleterre, Eliane Pocho, na
na Irlande na tozana bino tout ba Patrick Trezeguet na niveau ya Suède na pesi bino tout ba mboti ba na États-Unis ba na Canada ba na Afrique mobimba ba Gaulois ba gladiateur na ba Gauloise bino tout na pesi bino ya trop ba mboti boza la esprit ya ko ya ko promouvoir musicien ke ko lobela lobela ba n'importe quoi boza la ba promotion akende li abima liboso a s'exposer plus que oyo tozomona et ko sala kitoko pona biso bo to linga ka feri. Dans ce cas-là, en tout cas, on est dans les bons. Merci. Bye.